Ozodemba na cointare moko bozozape zape kaka. Okomona Joli Kasema Brisco bauti wapi? Bonjour, bonsoir, napesi bino mbote mingi partout bozwami na monde entier. Oyo eza mwana bino Babulongele oyo bolingaka mingi. Na kati ya émission na bino ya kitoko David Evenement. Bo s'abonner massivement na kati ya David Evenement. Soki olingi olanda ba émission ya bien, olingi otala ba film ya bien, olingi oseka, ma abonnez-vous. Abonnez-vous massivement na kati ya David Evenement. Napesi ye mpe mbote boss na ngai David place azali. Eh, napesi su mbote mingi Action Zako to mwana ngaba eh, maître Chour Asai Nzamba Likofi na France. En tout cas lelo tozo tozo présenter invité na biso artiste na biso musicien. Bonjour papa. Bonjour, bonjour na bato tout balandanga partout dans le monde. Frère na bango yo Patrick Beckham, soldat na bango. Ba oyo bayebi te musicien ya Fabregas Maestro, métis noir. En tout cas, yo invité na bino bosengaki toluka ye yo ti eh, tobeta na masolo yango azoningisa kini kua eh, tobeta masolo yango ya na ndeni. Ouais, ba question yo ba réponse ya ngai. Nayemba. Kati toyoka mwa mpo bana Kenya, bana Paris, bana monde entier ba se retrouver na ba vocal osala ya kitoko epa maestro Fabregas toyoka wana. Ouais, mpona kosepelisa mpe monde entier nasala na nazonga nano nga bana vocal oyo omekanga kua oyekanga biso ratata biso nyonso tobetaka na toyembela ya bibembe tu ekotaka surtout nzembo ya bibembe wana nde yango ezoluka barando fort vraiment kabino moko boyebi te nzembo moko toyembelaka mpe ya sonam mare na biso ya ba vie na biso nani nzembo toyemba na poison tido ezalaka mama azalaki awa pene nanga banda kikenda milelo na milelo seri wana abi nzambe bembe na ndenge ezokanisa te yo okanisa nini naokanisaka place yo okomi te sikoyo nga nakanisi mamosu te soki nga nakanisi mabe kanisi mabe mo foto expliquaka bato na biso soki okanisi mabe makasi mobali kolelisa mwasi na bambata te kasi nguya ekobimisa ye mai ya miso ya sentiment baninga na ndako ya mabala peut-être bavivaka babonheur wana na mawa eza beka mayemba siko tera kekere ezanga albitre kasi match yango esilaka yango eza nini yango esilaka te konyokola kaka ngai komonisa mpasi mpe kaka ngai oyo mabala boye esila kala yokela nga ata mawa e erike binda Jures mangoi naleli ezalaka te tika boye kongo lelisa ngai donc nzembo wana esalaka donc esalaka biso nyonso su bafille esalaka biso mwa bien moko boye nangi nayeba parcours ya Beckham obanda wapi mpo yo kose retrouver na kati ya maestro Fabregas. Ouais, Beckham aza na aza mpe na mwa parcours nde ezalaka kaka na banda na palais biso musique eza da ya palais musique eza ya famille biso nyonso banda na mwana nsuka ti na ya liboso so bando beta guitare ti na mère na biso papa biso ayemba jamais liba hors gamme ayemba na kati ya gamme donc musique eza tokuta ngo na palais grand frère na biso liboso ando beta a guitariste ando beta guitare esala sikoyo ke biso nyonso toyaka sikoyo soki abeta serena abeta abeta na pe ya son âme sœur na biso Marie Misamu première nini wana mwana kitalatala ya nkolo baseri wana baseri wana nakanisi vraiment biso fi azobeta biso toyaka wana siko tompozaka todebrouillaka ti esala mpe ke bekama pusani nakoti na orchestre ya baquartier après naye koleka pa vie na biso Didier Lacoste mvwama bamusicien asera kala via bonga kala azalaka pa moke ntonga wana aleka mpe kote wana nalingi sikoyo donc oyo oyo elakisa biso ke ke oza ma artiste vraiment ya solo toyebi ke bavocal no oyo osala ekanga mais yembela su biso esala biso bien quoi o shushu miyake mpesa aza azokufa kala azoyoka mongongo nozolela ozoyemba dans somo Julia mama kintima osundoli nga na porta lilita soki bolingo ezalaki motuka basombaka na mbongo me nasomba jili kintima asala ya ngai bien privé nakabole na moto te nakozala à l'aise mpo kozala ya ngai moko Jires mangoi akozala ya ngai moko Landry Jekoe Bosco Sakata Fabrice Oxale. Oh, Elongi na nge ekomi pano publicitaire ya bato ya mawa. Ata moto alamuki na pongi azoyeba te ke nazolela bolingo. Kintima e. Ah, wana basi monayemba. En tout cas, eh, bolanda kaka émission kitoko boye, abonnez-vous massivement na Événement TV pour découvrir ba artiste oyo baza mikolo na kilelo loba DVD mokonzi artiste na kati ya Londres quoi, kilelo nde na temps. Ya ya sakana nango ko. Soki maestro azofula yo kaka, fula yo kaka. Zanga dokotolo oyebi me maladie ya love mezanga medikama soki nga nasalaki mabe ebongaki oloba va yokanga porte nsima nanuka baru mama na digre lolemo ezanga miso kasi eyebi kozala choix entre bololo na sukali ye ngai me entre bololo na sukali ye ndenge motema nanga elingaka kozala pene nonononono nazoyemba na mongongwa babebe ngengenene. Bozalaka boye ape Robin azodeklare na banzembo na ye na bakrine bozobwakaka vraiment bosala mpe ya bino ti bokocreaka ya bino moko te boyibaka ya bato. Abeta suba leta anda beta kipe. Oh, tikolo babayaka joueur. Nani? Oh. Yo yo Robin oyo ba musique ya bale. Robin Mundibu oyo ya musicien nga naloba ya bale te. Ah. Oh, muta ba problème. Wana. Ah. Azo déclarer mais ba nima te ne ba déclarer po tika koyiba biloko na bango. Non, moni biso toza eza Villa Nova eza machine à musique. Ero to na temps yiba ti. Nakozwa guitare na mobeto loka ndoza bona no improviser sur yo. Donc biso mama oyiba ero non ti. Ero non ti. Moso balo bongo loka bino bozala na biso pe. Faut ça mba bongisa ba langage eza vraiment malamu te. Eza vraiment bien te. Na ndimi te que toza na temps ya convier musika ROT ROT biso biso la Ligue des Stars. Omoni mambo to beta o lelo na orchestre moko eza sous te orchestre ba star ebele ba star bebe. Tika boye ko. Kuna yebi nani? Tosola, tosola bien. Engi makambo te pardon. Ah yo moko molinga so mambo te. Kitoko mais biso balakisa biso vraiment kofinga te, balakisa biso ba biloko wana te wana. Biso balakisa biso kaka koyemba, balakisa biso mosala ya bien. Pensage na biso ezobima déjà lobi na sir. Oh, ya solo. Dans makambo no mpe eza na kati. Non, eza eza générique. Tozaka wana tobini nde ezalaka kaka. Oh, est-ce obinaka mpe bien? Ya solo. Loketo mpo nayebi kuna nde loketo nde makambo mpo ye moko maestro loketo nde makambo. Oyo tosali sikoyo eza kutu ata oyeba obina te obina na. Mwa danse natala mwa pa wana sika tokanga yango te esala mwa bien. Nayebi. Mpo na okamwa mpo nayebi oyo na obina te. Na bien nana vie na mwa lelo fort biso te mina yo na ono lakso danse yango esa bien. E premier te. Ya parce que eza boye eza boye. Ah maître Chora ça etala makambo alukela babu. Donc ya boye. Eh, eh. Bina te. Eh? Okole bina mpamba. Eza makasi te. Te eza makasi bino kuna ba danse ka nde ya makasi vraiment po maestro yo monenga akataka vraiment. Yango moni tour tosali lomo ya pete, tosali lomo ya pete oyo ezalaki ata ata moto aza ata moto aza koka kobina nango. Ya parce Est-ce que que na personne ozali okotata boye. Nzoto ebina te. Lokolo ebina mpamba. Eloko yango ekokoka jouer le ballon, faut jouer le ballon déjà ekangi ki nayebi te soki eloko yango bino bobimisa soki koleka jouer le ballon vraiment mpo bino mikolo eza ye vraiment. Mpo nayebi ke bino mpe borataka te, mpo nayebi ke mikolo jouer le ballon nde eza na tas ko yo obiki eloko na bino malobi lokolo est-ce que ekoefface jouer le ballon? Non, pensage ezobima. Bon, biso toa bata polémique te. Biso to to Oza polémique te, toloba kaka te. Na biso beta musique pona mboka. Soki bato basala pe fierté pona mboka eza nango mabe te. Biso sala fierté pona mboka. Émission eza kitoko mingi mais polémique biso sala yango te malheureusement. Nga biso sala polémique te. Ouais ouais ouais, numéro pona bato to bana posa na nga Patrick Beckham. Babeti kaka na Facebook, babeti Patrick Beckham Maxon bakozwa ngai po tosola masolo ba kayu ndenge ezala kaka. Pour conclure, napesi mbote na ngai na Landry Bisidi, napesi mbote na ngai na Eric Ebinda, Eric Ize Obama, bato to balingaka Patrick Beckham, Q Basket, mokonzi ya deux communes, Beckham ye artiste na bino. Tocontrôle kaka kote wana Facebook, tozwa mwa temps ya kodévelopper lisusu ndenge ezalaka kaka. Masasi moyemba ata mwa moke ko. Mwa tokabwana mwa eloko moko eningisa biso quoi. Ouais, mpona oza ingrat te, napesi na merci na David Événement TV. Mon boss. Deux fois te, napesi merci. Babiloko ya boye yango esalaka fierté na biso baartiste ya Congo, tosala mwa koyebana libanda, ezosala vraiment bien. Fokali nasala ya lolendo. Oyo eningisaka, eh? Ah, koningisa, c'est trop dire. Biso sepelisaka bato. Talanga bien, yokomona naza na santa bokono, bolingo na yo elenga nzoto, natikali mikuwa sante na nzoto esili ata mawa te. Yango natuni oloka ve na biso Lacoste, pourquoi ukentonga e maladi nebembe ako bolingo ezokisinga bilance, etiki nga nazolela ye. Kwa ambulance privilégiaka moto ya maladi nebembe ako bolingo ezokisinga ambulance, etiki nga nazolela ye. Nduri ya kitoko za wapi ye? Zonga Sylvain Mbia ye, Docteur Akim Kambale, Ngambe Noka, Didier Lota, Christelle Lomboto ye. Merci beaucoup bino mo bomoni ambiance nini tozalaki nango na plateau na musicien na biso aningisi biso. Sikoyo napesi so mbote vraiment boss na nga, eh, mokonzi na ngai na nzela na ye nde Babulongeli atemi lisusu boye kwa, eh, David Événement, eh, David Événement, boss na ngai, eh, na nzela na ye ndenge Babulongele natemi lelo. Eh, napesi mbote na papa na ngai, eh, Jacques Mampuya, eh, nabengaki papa na signe ya respect quoi. Napesi su mbote makasi na Monika Sai, eh, place oza, eh, na kati ya France quoi, mwasi kitoko alobaka bien, José Lokwa na kati ya France quoi, vie na ngai ya ntongo, eh, moninga ya maître Shora Sai Nzamba Likofi quoi. Napesi bino nyonso mbote, eh, Trésor Mata Nono Lomboto, place boza ya bino yango oyo oyo petit na bino Babu naza mpona bino. Merci. Bémission ya boye eza kaka na Événement TV. Kota kaka na YouTube, beta David Événement TV, nyonso eza na kati. Bosabonner massivement na kati ya David Événement TV, bokosepela, bozala déçus te. Ok, merci.